akoma kotelemela nde nzambe. Est-ce que biso na yo toyokanaka et fait kozo komilobela déjà biso ba samaritain engelo bani biso ba manger dîme na yo mutolukaka dîme moye toyokana ezate. Oh, jeza yebisiye soko yeba ki muto zolobela oza muto ongokoka suposa maite. Vous savez koyoka posa maite ngelo banini maye ngaka sala permanent moye oluka mai ezate ena babiloko mususu nzamba ko permettre te yoke no koluka yango ena batu mususu bazaba Esaú ena batu mususu bazaba Jacob ba Esaú nzamba ko permettre okota zambo ke no koluka niama mais biso ba Jacob na sima ndakuka to ko baluka bo nzamba pesi biso niama poto luka maniero biso to ko kendele yango na sambeli nzambe alongole etapa ba Esaú akoti etapa ba Jacob okende ko luka biloko te okende ko luka ba relation makasi te mais ba relation yango moko ko yana bopete o luka ngote. Moi il y a des gens qui me posent mais on sait na ba relation ba continuer nini. Moi je ne cherche pas des relations na solo bango za na réseaux sociaux yana mbutu moko tenga na kangama na yebono na bana kulunga ko tinga mana créer relation na non non na relation na ngeyaka na ba circonstances. Au moins c'est de kutani boy au moins la personne qui soit ebisinga prophète na sepeli na yo parce que ngana ngoko esa bendele te oza ministre ndongo za na soto zolia na kobimisa mbongo na liesi yo na ninga ko esa bendele yo poza mwana ega ko esa bendele te yo kaka gimalela na gimalela kolela na kolela ya atoza na 10,000 na poche mona lokolo za na 100,000 na poche. Ngai sana ba place mususu na kotaka na yebi na ngana ne loko te bano ba yebi na ngana ne loko te na ko kende pe neti lobby na koti place mo ba oteka ba biloko ndako na moni télévision tozakina muninga moko télévision 4 millions ce qui 800 on va dire passer devant gangi siko yoka ngana kewana na tunisha c'est combien aïsinga mais chef ça 4 millions de dollars c'est combien mais pour tu moins cher hein parce que avec un gros orgueil on est logoté on se voit moins cher ngana lobi te ngana ne logoté menana muto saka ne logo pesa ganga ngama ko de muna ne logoté na kanga makana fournisseur na nga na patron de patron yes c'est la fin du mois te pour fouta yo akotala ka fin du mois te asa plus que fachi akoko futo lelo futo lobby wana pe manière ko futela yo ezaka te na musalo salaka akoko tinda moko atindi mutu moko aye asali obolamu. Alléluia. Une fois j'ai donné la prophétie à pasteur Théo na bisé que nzamba zoninga pambolo na mbongo moko ebele pensez ye ezalaki kaka ya musala na ye azo zela pe mbongo musala boye abika aseke nzamba ko pambola ngai amona ka mbongo ebimeli ye boum si c'est un temps passé c'était 5,000 $ comme ça. Eko tike eko luka ye ya luka ngote en plus pas salifié na osana ndaku te se boye na musala ti ba ya ko luka ye ba remettre yango yena ba biloko mususu il faut to longa na ba etapa ba Esaú mutu oyo aza manger de dîmes aza muto nzamba facilita ke tachite yoko kiko fente tala oko opakola nzambe mafuta na mbebo te
Ondengo saboye, aussi au lieu de manger passer tu qui sur le mercredi. Qu'est-ce qu'on lie un dixième et ça a un intérêt. Si on lie un dixième, beaucoup de nini central au moki. Si on lie un dixième, voilà. Beaucoup faut mon intérêt. 20%. C'est ce que nous ignorons. Est-ce que yo kanisi yo za yanke koleka nzambe? Nzamba za na place akokanga yo. Yo ledi manzambe makotisi papa mutulu yenga mukorona to cho kimia te utiwa trouble na trouble. Yo so comprendre te mais trouble o utiwa bebo na bengani demo te yemo konde nzambe atindi esprit wana po ya ambriye yo. Mais oui. Lobe sa mwana nga moka bengi ngai a partir ya ayibisinga papa mwana yo banda na Canada ni ko tindela nga sumbongo te nazwa kife omoni papa folo zwa bureau nga loba ki fona banda ofuta ka bureau wana na niveau noko banda boyambaka batu te après kilti bote ozwa bureau sikonga na yebisi ye atindela nga mbongo pona luka ayebisi ya solo oh papa kutu ndenge sabo bilamba ndenge utosika lobi na yebite so na oye église bien la femme m'a c'est ya webi ko sali ba jour pesa dimité mais ça makangi mutema chérie na okuna moya pesa zate la désobéissance. Quand tu es désobéissant, vous savez, même en Andako, dans la moine où il y a désobéissant, aza muto azoka ba faveur et pas ba beauté, ça bon moto ya bon moto. Mono ya buka ka mibeko, papa lui ke yakaka 20h na ndako. Yo e mozo mi ba 20h30. Boko yokana te. Eza ndenge moko na nzambe. Nzamba zo pesa yo, mais yo epa ya batu ojibomisaka lokolo zangaka. Na ebisaka mwana nga moko awa. Pona nini na stati na yo okomaka kono mikolo yo. Mais nga na yebi ke mikolo yo zabe mais okomaka mikolo pona nini? Même si ça ne va pas, il faut déjà témoigner la victoire que ça va. Ça là lokola moi soyo, il y a distinction que même si moi nana koufi, alors tout va bien. Et ça loko so défier nzamba ko tali sanzamba que ceux qui ka ba ko kutanga na identité ya mabe comme on aime te ko tsolama. Alléluia. Nous devons quitter l'étape il y a désobéissance. Saoul a pètre royauté à quel point à cause de la désobéissance. Nous on est na biloko musuba avantage musamba zo linga longo longo e pa na yo apesa ngo mutu mususu. À cause qu'il y a un dixième. À cause il y a un dixième. Papa mbolinga ilobi. Ba frère au témoin. Ba ekotikela ngai ni. Na yoki nzamba yebisi ngai kolia yango te. Bongisa oezali groupe. Nazwa mbongo wana natiki yango ba bongisa groupe. Na bengiso mwana mona yebiseke futela nga transport na zaso na transport. Atindeli ngai $30 na téléphone. Père spirituel nga bengi ngai yo awa nga na sa moyen te. Lukela ngai $30 ngabi na su na téléphone atindeli. Na lobi ke na koma victoire. Na komika na victoire boye. Na moni mwana na nga moko akala na epsi yo kenda wapi. Lobi na sana posa na mono na église. Azui 100,000 francs à Pessinga. Ami papa futa transport. Na komi na Kipwanza.
namoni batu batondi ngape na ko tala boye mama moko azalaki wana akwei ngami boko tika mutakwei bondeni bokena dispensaire yaka batu musu nango kena na dispensaire nazwi na fukami na ngunzami na sambeli pona ye namona salamu kina tunye mama nini ayibisinga nzala na koti chez restaurant na ebiselenga tsoza ka bona kingasa na suka na pese mbonga kolia après koyebisa ngai a part nzala et appendicite peso ko isakanga bayebisinga na luka kaka 60,000 francs nena yaki kotala ndeko nanga awa azalaki te na juste 60,000 francs na seni na pese ngai moko na tika esu na eloko te. Amen. Mais kaka nde nazo solola na ministre ayebisinga i prophète naza na posa nzambe azotyanga ke naza na posa na sala eloko moko na kati église place oza nga na eseyaka na tosolola en face nga eza na bana mosusu basala te tosolola na en face naza na ta na posa nga te nga linganga mama osala te maintenant on a 2-3 personnes abimaka tonga azongaka po mais oyo apesaka dimi te ye te alléluia longo na dimension nzamba zolinga alongola yo ozana na étape ya désobéissance okoma obéissant babiloko musu nzamba apesi yo eza babiloko oyo nzambe azolinga botola yo apesa ngo moto mosusu ndo moni er moko ozofandi boye oza commerçant oza commerçante omona biloko ezotekama te e mosoko mituna mpona nini kaka nga peut-être nzambe akangi ngo azomona kende oza motosi te mutu kaka alandanga na TikTok alobi papa nga asambelaka nanga na catholique napesi orientation na mois de février napesi numéro tosololaka pe te mais ye moko alobi ke nazalaka catholique mais nalandaka TikTok no na baconseil opesaka chaque fois chaque semaine namonaka tindelaka ngai mbongo nga nakanzaka kabelaka nzoka nde ezalaka ba 1/10 na ye ayaki nde koyebisa ngai yango kala mingi tawa abi papa natinda ba 1/10 na nga Saoul a perdre royauté c'est à cause de ça. Il y a des privilèges mususu nzamba zolunga longolango po pesa mutu mususu na bondeli yo nzamba miracle atikelo kaka yango to lelo bongwana yo za rabi te que rabi ne change pas yo ko changea ka po mona bilemba sika yana batu mususu akoki ko pesa nzambe 1/10 po azui 2000 azui 200 $. Mais ce qui est comme un million, on va mettre calcul. Est-ce que nous avons ce qui n'a pas c'est une envoi misaye. Eh, yon nzamba peso. Walo kute. Eh, nzamba peso wana. Yo mona wote tikopozo ngisela nzamba komi yanke. Na mona des jeunes filles basotambo. Moko na musaza kina ilongia fula obi fula ba voiture mo ezaka na mobutu boy o ezala o monde biso za ba transco ezalaka so ibo koti bo semi boy ezani ona ba fula sikazana mutu mususu camarade ne wana ngai na zina fandi na cabine camarade ne wana très joli so mutaye ko check crédit ngape na ko check crédit na fani na ngana ba
jeune wana ba uta kipoto na mona kaka uti poto. Ce qui est koluka moi ça robala, je ne sais pas. Ayo azobenga lobi tantine skise nana posa siko oyo ya elonga kitoko lobi ngai kaka. Oyo elonga kitoko so ngai ya lobi te oyo elonga fula. Ne jeune fille wana joa ye siko oyo kitoko so ndima te. Pe bakenda na landa lisoko ngana lingi ko landela makambo na saka pe moi shishi ndamu. Sisi yankolo. Alléluia. Nazui na landeli lisolo wana babalana bakenda na France. C'est par là na comprendre que ce n'est pas la beauté qui fait une femme. C'est la grâce. Quand une personne a la grâce, à forcer les logotés. Au kangamesh, osaka bébé. Ocha suki maboko, osaka bébé. Atoche no make-up te, osaka bébé. Au phare de jour, osaka bébé. Osa non naturel, osa forcer les logotés. Na ba journée de la femme pour mon awa na mutu msako ko tamba na talente et comme makule comme ko sala boy ako ko tamba na talente pour nini journée de la femme esengeli na biso to luka o vive pour ba mabulu na biso ka ukate okoyoka posa maite oko forcer les lokoté tu es en train de beaucoup forcer des choses c'est parce que aux a désobéissants. Et na biloko musu nzamba ko talisa yo ngana yebeza na basala nzambe mususu nzamba rappela ke kozana nyongo nanga nzambe ayeko yebiso penda ke no yo sana nyongo nanga fo fute sana basala nzambe mususu nga infana lela awa na bi na komi ko senga na 100 francs na somba biscuit. Wana zo senga ba Israël. Na lamuki na tongo boy na ebisi Israël. Parce que vous avez 500 et singa epé. Comment senga 500 abi? O ezatenga o anazaka na 100 fois ngabita. Keso belanga Africa Joyce. Na yo kinzala. Asombelinga Africa Joyce ponalia. Na fandi bona soko se poser question na komi boy ndenge nini. Na bandi ko bondela nzambe ngana okanza kutu ba attack na bando bondela nzamba yebisinga yo mondo zaona oliaka ba 1/10 nanga yango moni na zalaka souvent quand quelqu'un a pesi 1/10 la première chose il faut na tout na nzambe parce que sinon ce que ça mal utilisé mutona moya béni azala béni et ça ngana zalaka contre Église, tu offrande. Allez, pasteur, maman, pasteur. Moi, je suis contre de ça. Nous sommes en trouble, les gens ont foyer, pasteur. Vous savez pourquoi? Tout le monde a une église. Alors, avant d'utiliser, il faut prier pour ça. Nous sommes qui me zade. Mbutu. Mbutu. Mon maman pasteur moto achéraka offrande de l'église. Bonne année. Maman pasteur ça pasteur. Moi salaka contre makambo wana. Oh financier maman pasteur. Oh montant trésorier maman pasteur. Wane komi cop. Wane komi cop. Non. L'administration longola mbana na yo longola mama pasteur tika bato bazana grâce wana et na lobaka moi chaque fois nzambe abéniraka mosali nete pour l'église abénira mosali ne na ministère wa pesier. Moi je n'ai jamais reçu mbongo ya ebele na mutonga na kamba jamais
mbongo nga nazwaka ebele eza ya bato ya libando nga bate mosusu mpe nayebi te. Bano na benganaka awa bango moto ayebi nazalaka surtout so na voyage mo naza na ngola boye omona moto aza na tete na bi papa nayebi otema na nga napesa ofrande na nga okomona pa peti pa ofrande $3000. Amen. Ne plus nga na comprendre que Dieu ne nous bénit pas à cause de l'église. C'est à cause de nos ministères. Quitte l'étape de la désobéissance. Nzamba zolinga botolo o apesa ko wana pa pesa moto mosusu. Nzamba zalaka na yote. Nzamba za pona biso nyonso. Dieu n'a pas un enfant préféré. Nzamba za pona nzamba biso nyonso. Ba opportunité ozozwa. Chaka liboso nzambe. Longola ka nzambe liboso. Bato yo baye baka kopesa dimité lokwa ba pasteur basate. Tala ba via ba pasteur yo moni escroquerie ekoti makasi na kati église. C'est à cause de ça. Ba faux prophétie comme kopesa ma, c'est à cause de ça. Bon yo moko pesa ka dimité. Oso reconnaître nzambe te. So ça na posa nzambe pambolo ndeni. Est-ce que nzambe nenga zana za noko na yo? Nzambe za noko na ote. Ngana uta voyage pasteur te oye. Nzambe yebisinga mbongo za nango pesa mosena papa na pesa ote. Na supe na bimisi balia sona na pesa papa. Ngana uti voyage. Ngago tunde na zaba aba pambolo ngana bandi ba calcul. Mais lorsque na lali po lobi na voyage nzamba bisinga kende ko pambolo ngo mosana ngate. Est-ce que azanga ki mbongo na ngana pambola ki? Azala ki na yango. Na pamboli ye. Mais ya jususu mbongo mususu asani akabelinga. Et puis kaka so pamboli ngana sali shuko moko pa na voyage lisusu. Lorsque na komi kuna des places de sali connaissance na général Kasson. Erna avion ba benga ngai pasteur général Kasson ngai singa. Qu'est-ce que Dieu, est-ce que tu n'as pas une vision pour moi? Na bise papa ngali ngabilo ka boy fanda nano. Ndena bando ko pese ba prophétie. Ai singa soit contact na nga. Na tuninga so salaka no susu na fonction te. Est-ce que na zana ngo kaka. To garder contact mettre tout to computer ko bengana. Je me susu ko yao. Boko mona ka bilongi bo mona na télévision na église. Boko mona ka yango. So zo ndi matin ngai moko na na foi. Bako yaka tipe to ko kitsa fachiao akoya. Mama Denise akoyawa. Na wese mama na kana posa batu basa pembeni na yo na ke oluka mama Clarisse ngase yeyo. Asi mama igani yeyo. Ato wana deja mama molonga ke deja. Alléluia. Ne c'est pas na ba faire na za mama na ngamo ko lishi. Yeyo azawa. Ngana sabongo. J'aime pistonner mes enfants. Ce qui fait la force d'un père, c'est les enfants. Lorsque Bana Bazama casse la force, il y a papa. Il faut donc quitter la dimension de désobéissance. Je vous en supplie l'église. Et c'est un que belé, Nzamba Zolinga Boto Lango Bato. Et c'est un bilo Moussou Nzamba Kosenga yo. Yo zana ba calcul na yo. Mais Nzamba Sengyo yango. Ndo muni bato ebele tisiko bazana zamba nini nazo luka vi ona kutana na mwana moko nazo tune yo kenda bo papa na luka vi yango ezalaka wapi na mituni ye bisanga nano est-ce que vi yango ezalaka wapi biso no toke na ko boka ba place ba luka ka vi yango est-ce que sana ngomba moko boye vi ezalaka ngana se vi ezanzambe
Yana bato ba courage ko leka yo ba zo oyo zo zoate vie zanzambe. Otuna ngai ngana sali nyonso. Na kena gandu ba futa so 1500 francs. Kandele kina beta mundele. Basi ba bengani nga. Pona pasi. Mais aussi lisi wana osoke koteya. Otei na tuno soko tei. Batu ba chako fandi te. Mais na tuka muninga soka te bato chako fandi. Quel enseignement! Osoko mituna yo moko boye ndenge nini? Mama lambi azopesa basali babiloko. Mais ngai alobiki papa na bosa niyo. Na meli mai nazalaki nzambe ya biscuit. Biscuit ngoni neza ba biscuit te kotaka ba 11. Pour moi na yebi na ba nomba ya ba biscuit na 4. Oye kotaka 11 te. Oye kotaka na ba 24 wana ba petit be. Na yebi yango pona pasi. Nazalaka soki na kena tsomba biscuit bol na bandi ko côté na soki tabo 1 2 3 4. Ti ba 18 mo ka 18 pour ne biki na komela mai ebele na tondi. Na ebisaka bino wanga banda okabate. Na banda okabate. Eka kabela ozwate ya olala kiwapi? Olala kiwapi? Ngana kabela yo. Ngaya tana sana wana poshi. Naloba kaka ya ngata. Ngaba simsanga ka mbongo. Ngaba simsanga ka mbongo. Nzoka ni na mama oyo zolo bakena zana ngote. Monde ténèbres zo so maloba on peut kausa yo. Mais na lelela nzambe pona pasi nzamba yako yebisa ngai kabaka. Na nzamba yebike no. Mais petro kabaka. Donc nzamba yebike na kabaka te. So nzamba lobi pona exécuter ayako tindela nga pasteur te. Na mona nanga batu bakabaka même te. Ya moni papa ko kaukata. Akoko pambola yo na mbongo boy. Mais so ba futa transport futuro transport. Bashu mususu na c'était baba ke kapela. Ya sara na kenda ka kapela na pesa makelele tina sansete. Na linga mingi ngula kapela. Na mesali sumu. Mama Craig salut mesali sumu. Mama, ezali sumu tezalo kwa mudalati kilo ezali sumu. Ezali sumu te. Alléluia. Ezali sumu te. Menzamba yako yebisa ngai. Tala mutu pembeni na. Nde place nazala enseigner. Na banda ko comprendre te. Oh, na papa toye ndenge za boye. Nzamba pusaka ye pembeni nga informe et vide. Na lobaka yango. Informe et vide. Aso pesa ba offrande ba 1500 francs. Yemo kwa muka za offrande taye na manzengele na salele prière aso luka zonga. Ero moko na zwi lisusu. 500 francs na fete le afuta transport. Wana sanon inspecteur ba école. Moya zo tambola na ba veste zo yeba na te komi chocolat to komi noir. Ezo yeba na te yango mwantika beta kane mwa ba nine ba chine mo ke koti boye. Ezo yeba na te. Jonso na yebisi nzamba yebisi ngai koma lettre ya promotion. Ayebisi ça pratiquement impossible. Na mois de février. Mois de février, pour nous raconter l'inspection générale, c'est pratiquement impossible. Mais c'est Nzamba Yebisinga. Comment? Papa komi. Na yebise papa yaka na ngona sambeli pona. Na se kende ko kotisa. Moto ya sinia. Eza cousin na ye. Oh cousin na ye ona bana ko kangele porte inspection. Mais cousin na ya signé. Eh papa va passer pour ce cousin dans son comité.
Non, on sina ki document on a bien aux athées. Aux athées. Wako sutuka geza yoto yote. Bate ko bisina tirnanga. Pe a komi pe place wana. No monique papa yekolanga 1/10 wana. Papa zo kenda zo ko ka split te. Na seka ka solo wana. Yesu aleki bango mama. Papa zo ko ka liso azoko ka nini te. Akena nini bwalobi bazo seka ngai na zo lenga na malila split na lati ta veste munene. Mena minute oyo soko kei mona azoka chalet wana dans la combe mais yo soko continue moko kile tuma malili. Donc on sent que nzoto na ye mesani na malili. Yango mo babenga ke le blanc. Siko na mituni mutu mwindi wa babenga le blanc. Alléluia. Awa to sane bien. Mais comment kaka wana ba policier, ba policier na bango wana, nanga ba bossa na kanga. Non, il faut bien. Mais papa, bino ba yebi ngai te. Ce qui m'appelle comme le chef ba kanga biso. Ah. Nana lobi nzambe. Mais kuna na Christ ça la bien. Ah oui, comme une complication. Yango mo da nga so ya na église sawa. Moko to se ki bokona o bazekate. Ba police ba komi ko bloquer yo. Nzamba bomba kaka oya peshi wana. Nzamba bombelo kaka yango. Milobela ke ngana za Esau te na za Jacob. Déjà banda libuma mama balobaki ke ngana ko dominaka, ngana ko konzaka, ngana ko zalaka mutu na kotika ko zala jamais mukila. Na kotikala jamais kozala mukila na mama oyo batu bazokota bazamba na minuki bakenda koluka banyama nga zamba ko bimisela ngai mutu po yebisa ngai awane bisikeza bomani amawa olia bomani amolia biso toza bato ya facilité ate bokangeli biso na gauche nzamba ko fongolela biso na droite. Pourquoi? Parce que toliaka na nzambe. Nzambe tellement zaka nzambe intérêt. Place bazolinga ba détruire bino. Omona Yesu tellement lobike te. Oya liaka nanga. Abetaka kope nanga. Moyen nga na détruire ye. Esate. Loba ba okoka te. Beba kokoka kaka te. Mokano ya nzambe nde za likolo nanga. Na kokufa pe lelo te bamata bakita osala na bino ba réunion moye bozwanga ezate. Est-ce que tu peux acclamer? À partir à lelo et c'est la place aux olandanga milobala ke onzamba opesa ngeza ya ngana nzambe. Et c'est yo moko te sa yo na nzambe. Parce que nzambe zo pesa yo. Ngana mona. Ntazo na deuxième porte zo teka dongo. Ba mi piku wana 1500 francs. 10 mi piku. 18 à 19 vers. Ngai nazo leka, ebisinga papa ko somba dongo te. Abisomba na somba la tabana loso. Et impressionné nga. Na na tunie maman, mpiku combien? Oh 1500. Abi papa, somba na tamoko na on a tekité. Na compter mi piku wana 10. 1500 fois 10 c'est combien? 15 000. Na mi tuni donc ezana bato suna samo kilo yo. Bazana ba foya ba 15 000. Pour allier sabana loso. Na bandi ko ese mamo sambela kawabu. Ayebisi ngai nazwa ki fe na kati église ya 2000 francs. Pour na sombela ba intercesseur secret. Mama na bimisa ma emeso. Na sinzambe so kotika mutu boy. Abi papa 100 francs na ngai. Na tuni mwana ali bosabi mwana ngali bosatanga na IEC
na futela kaka minerval na bambongo na biso ngana landa ka saison soki ba manga na kina ba manga soki ba malala na kina ba malala na zwa 15,000 na pesi na ebisi mama na kabelo bi papa na obanga mbongo moni ngana sisa ba tselanga yango na chasse a tselinga yango na chasse na zusu 10,000 francs na pesi na si mama futa transport di kuna moto combien lobi papa na ba moto na bino oyo kaka 7,000 oyo kaka nga 7 na se kanga biloko na yo na keti place montara za na tunie pour que kinga sana suka combien 8,000 na c'était soit 7,000 alors ça va pesa na se mama mata na se soko komi kuna moto susu kuna po kota kuna bi kuna tokota ka na moto ba pesa ba futa biso 2,000 francs na susu 2,000 francs na pesa. Le pasteur tout ça là qui n'a bi aide na comprendre mon nzamba bénira ko po yo kabaka na yebisi ngai pe nzambe soka pambolinga na liaka mbongo nga mokote na liaka mbongo na nzambe lia mbongo na nzambe yaya kolia mbongo yo mokote soko solunga kolia en voulant trop gagnant tu risques de perdre. En voulant trop gagner, tu risques de perdre. Batu oyo zo sungaka, eza mabete. Mais yeba ke ingratitude a muteza makasi na sa mokilo. Mutu akoki ko se sacrifier. Maman na so yebisa yo osalelanga nini? Osalelanga nini? Mais abosani ke na moma ya basi yo chaki ye ata eloko moko esutenaka ye mais so ko selanga nini non moni emoso se poser question nga bakabela kangate et puis pourquoi bakabela kote yo moko kabora na nzambe te siko nzamba ko sima mitema mutu ndengene écriture elobi bien ke nzambe ne mutasima mutema mutu po mutasani asunga mutu siko yo nzamba simi mote ndozo mona kezana bato ebele eza na frère moko azo bisanga eza na bato ebele baza pembeni ya mama Denise baza na misala te na ebisi bango botuna nanu yazo condamner mama Denise ngana se tuna nanu bato wana est-ce que bango pena balukaka nzamba solo pour ce que azo comprendre te ena ba relation musu na lobaka ngo bien eza ba Naomi na ba Ruth. Mais c'est la relation que ça va Naomi na ba opa. Naomi na opa ba ko komaka na suka te. Mais na Ruth ba ko longa Moab ba ke na Bethlehem. Nde nazo yebisa ezala basi ezala mibali. Relation nyonso e abutiraka na libala te. Yana ba relation mususu nzamba permettre mobali aya pembeni nzaka po enseigner le loko moko po mobali musaki ne ko bénéficier na yango. Eza pe na relation mususu mwasi azwa ye ezaka kapo aluka enseigner yo ozalaka mal bouche yo mobali oyebaka koloba te mais mwasi aye a corriger yo pour que bana ko choquer bato mususu te ndo moni monga na suna kamera ono sere wana za moins sérieuse onini ondenge zaboe tozalaka tosito kabwani na biso po za moins sérieuse ya moins sérieuse c'est bino relation mizeka elibala non nga yeso ke no seki ka bolingani fo ka libala ndo mona ba trouble koti ngana passer na kote ya bongo te ina ba relation mususu zaka ke nzambe webi ngana nazaki ya na yebi kobondela mutu tenga moi defo na ngana nazaki nango na yebi kobondela osali fie kende na yo kwenda nge eba te yanga mutate yanga nani mwasi ya muninga esinga ite papa kozala bongo te eza na ba relation mususu
soko mone nge kabona ya bondela ye po yebike na sima relation na lipamboleza okoya ko souffrir pamba. Alléluia. Oya ko souffrir pamba. O frère Peter anga kene no bondela ye. Laissez frère tous ala awa. Tolia mfungule. Nzamba kosa. Akosala. Et la relation sous quand le bâtiment a kende na ye yaya obengani de bénédiction ya ba relation sous yaya fanda ata sa elongilo kwa mungusu afanda gaga. Alléluia. Afanda gaga peut-être kilo tinende mtezo bomae boyo kasi Esther azoka libala po zaka na beauté démarche. Esther azoka libala pona de ndo mona ngai kamusanga yo mwana mwasi moyebo denda te, mais c'est grave. Il faut qu'on denda et ça bongo ne samba salela mwasi yo comment otemba lokwa libaya ezo bana te wa sa pede